Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, bonjour, ba papa, ba mama, ba ndeko, ba yaya, oezalina nou. Ngai ndeko na bino Afro Congo News TV officiel. Lelo toyo komem la bino susu mama na likambu na kati ya communauté na biso me na kosenga kaka ke bana ba longwa batala émission oyo te bayoka yango te me na bana kobeta kaka masolo na code. Obeta na code parce que biso awa toyelaka bino information normalement dans la information mususu moi ozape yango ezate parce que oza toujours obligé parce que za li chaîne oza toujours obligé o lexa yango makambo to memeli bino lelo ezali ba comportement ya bande kona biso o basalaka na ministère donc na kati ya ba bureau bazala bango ebele bazana ebele ezala ba pasteur ba PDG banani oyo to benga ba député baze ebele o bazala kana ba bureau na bango po na kacha ba bureau no surtout organisation ezalaka lolo likambo ekweli awa ekweli ekwe na kati ya ministère ya finance. Muto akambaka ministère ya finance ezali Nicolas Kazadi. Okuna na ba ministre kuna nyoso to bachaka ka soko tali bien majorité zakaka bande kona biso baluba basakuna banimbani. Wane tali bango nde bango basalaka na makamu na bango. Itali nga ite parce que nga nazana besoin na luba likambo nga nazana opusa. Na kati ya ministère kuna scandale moko esalami kuna c'est-à-dire toujours ebaté eloko nini ozoleka au juste na kati ya ministère kuna na koloba ke kindumba ezosalama na kati ya ministère ya ministre na ministère oto bengaka ministère ya finance to ekambami pa Nicolas Kazadi. Na ye moko pe Nicolas Kazadi azali na kati ya masolo wango parce que ezali cop. Bon, nga lisolo wango na bengeli bino ezali ke mama moko aza na kati ya ministère ya finance na pesa bina kombo na ye bien azali kombo na ye tout d'abord ezali Yvonne Kamba. Azali protocole ya bureau de finance ya Nicolas Kazadi. Sala wakuna, boka nga kombwana, azali marie, azali pe michola, po tomona aga mibali balingi ba michola tro, surtout bato basaka na ba gouvernement na, oyo kaka tamu susu, azana mwasi na ye, deuxième bureau mona michola, troisième bureau mona michola, don na ebite soki, pembe wana ba mona wangu ndenge nini. En tout cas, vuma na kompe na rate. Donc, na ye ba rate, ndire za kaloko la kindokubi za kakisi, pone ba lande la kabasi ya pembe. Bon, na ye bite, po e msusu pe kofia loba yango, mwase ya pembe donk, ngungi akota kana kata nda kute donk, akota kana ngungi nakata nda kute donk, voilà. Mais bon, to le ka, mais, ezana gato, tata mwoko pe asala kakuna pe na ministère, ya finance ba ben ba donc gaza na poste ya par sec de finance donc à partir à yé yende ba ko kanga yé kombo na yé ezali Flori Mapamboli wana pe yé pasala kuna parce que poste na ya sala gaza par sec de finance donc kombo na yé Flori Mapamboli yé asala kuna pe bandakala na ministère ya finance et pas ya Nicolas Kazadi. Mais le problème est que yé Flori Mapamboli
Draga Yvonne Kamba. Mais entre-temps, Flori m'a pas mouli à Zalipe marié. Ça a peine à moi si naïe na bananaïe. Yvonne Kamba pe maman Oyo, Oya Michola, yepe azalipe marié na mobaline na bananaïe. Mais tu évites, et là on y ne zoleka, nakati ya basi Oyo, bemi bal Oyo. Yo, za déjà na engagement na yo, na niveau ya ndaku na yo, mais ozo okende kolinga obima. Na katikara na katikara ya Musa na bino obima na ba ministère na ba oyo ba ministre pok ministre pe kaza di pe aleka donc mama na kop na yezala kike ndenge azo sala kuna a sala ko la bima bima pe na batu mususu kuna na katikuna mais sikoyo lokola ye azali ko bima na batu kuna na katikuna. Mais moto opéra de auto cible pendant mingi mezali Flori mapamboli po Flori mapamboli yende mutazali cible makambo tu parce que yakamati asali sex step yena mama oyo azo filmer mais alingi tike long na ye emonana omoni ba insalité ya biso mibali eza pena mawa siko yo olingi ke mwasi wana elongi na ye monana na nzoto na ye yo yo mubali o sala makamandingo no kamati o bombi elongi na yo po makamso ele gaye kutu kuna mwana explique za te parce que eza scandalisé scandaleux eza pina scandale ya osakana te po eza mawa ya komona ka babilo ka bo biloko bazo pekisango banda kala botika makambo oyo yo pe mwasi ndengo zana ozali consciente ke mubali wana azo kofilme na nini na appareil na ye. Mais au tiki na yo pe ka nengwa e oza ki ndogite eza ki ndogite sikoyo makambo o esami na kati ya nini kuna probleme ezali awe za nini on dirait Flori mapamboli asaki kopie na ministre ka, Nicolas Kazadi po ministre pe Nicolas Kazadi pa le kakae soit soka le kakae ou bien azaki ko senga e azaki ko senga e ta mususu azali ko senga ye ou bien ta mususu na lo bagala ko la ke azali ko batreye ne to lo bagala azali ko batreye donc Nicolas azali azali ko batreye moi si on a combo ya Yvonne Kamba peut-être azali ko batreye mais ou bien ko mara pe moi si na ye ndenge za la kaka lo ko la moi ba deuxième ba troisième ba quatrième ka ndenge za la kaka ya moi o to benga kaka donc katulaki ya dia to benga bomba katulaki ya dia katulaki ya dia do ma katulaki ya asa ile kwa katulaki ya dia ye me na katulaki ya dia ye wana on dirait sikoyo ya za ko timba ke on dirait ye moko amta bima na katulaki ya dia ye wana abima kana katulaki ya dia ye wana donc ye moko ka bima na katulaki ya dia ye wana bo sikizenga po batu so zo sala mbi mission mona ka batu ba benga kaka sikoyo. Donc le quoi il y a zaki le quoi katulaki ya di ya ministre ministre au Nicolas Kazadi ya finance ali mbala moko orke na kachu wana pekaka na kuzu azarobi masiko na Flori mapamboli azarobi mana Flori mapamboli masiko makambo ba basali basali ona kata biro ya ministre ya finance kuna place ka basala ala kuna okuna makambo zake bele ndeto yokaka moku na banini banini kuna kaba zaka na ba system ya kiti ibaluka ka mbetu donc eza ma tro ma makambo oyo donc eza mawa eza salite ya kosakana te ya komona ka babiloka boye eza pena pasi sikoyo donc ko pango sikoyo ezalaki donc Flori a filme mama oyo Yvonne Kamba apres akende kolakisango pa ya kazadi Nicolas Kazadi, ou azali chef na bango. Donc yende mutaza ko kamba ministère wana. Sikoyo tant li kamba ne salami a filmé zali na ngoka vidéo soki ya 4 minutes. Ake ko laksango sikoyo na. Tant ake ko laksango Nicolas Kazadi po yaza chef na bango, Nicolas Kazadi a pesi mama o suspension. Donc a longoli musala, a bindenge za wana o sala li susute. Sikoyo tala sikoyo ikamwe komi lokola ekomi lokola pou ezaka lokola kote moko me kote mususu bali ba protéger amo bon soki kote mususu protéger on sait que donc ko pesa ki yona muto no protéger parce que
Florie Mapa Moli, il y a Balongoli dans le ministère. Balongoli. Comment expliquer ça? Comment expliquer ça que maman a fait des bêtises? Mais ce que tu as dit bien, Moutou, où a filmé Ezali, Florie Mapa Moli, où est-ce qu'il y a? Tant que ça, je suis en train de faire. Ozomona, bazaki na Flori Mapamboli. Siko, tant yo ozali ministre ya finance, likamone salami scandale wana salami na kata ya nini na yo bureau na yo. Yo salani, okopesa bango mibale ba suspension. Or bango ke bo salali susute jusqu'à nouvel ordre ou bien bo la suspendi définitivement. Mais yo sikoyo okamati o suspende kaka mwasi alotiki Flori Mapamboli Oyo Azalaki yemu to kamata ka filma ki azaki na ba action na nyoso tu wana. Comment expliquer ça? Ya na bike mboka na biso ezali mawa. Mais nga na yoki ke mama na biso oyo na kombo ya Yvonne Marie, Yvonne Kamba a porté plainte contre Flori Mapamboli na ministre. Est-ce yo ozaki no ka protocole na kata bureau ya ministère? Est-ce que ce que vous avez fondé ministre? Donc voilà, c'est ça le problème. Oyo, du Cameroun, tout ça. Donc, il y a des vidéos, moko scandale na ebisio. Ah, mokilo, za ma be makasi. Yango mona ke, il faut que ça la attention na ba bureau oyo bino surtout ya Congo wana. Ba bureau nyo surtout za ba PDG bon tala ngo bien bon kino kota na ba dans le bureau msusu autant msusu za ka côté bureau ça privé ba kota raté bo ke ne so bo côté pour mon en ka ba kiti oye e komaka meto hein auto le baka e bon na meto tout le monde na lingala bien kiti oye bon na meto atal ba poto pe ba kiti en autant to yaka sika na ba poto za ka za la ka er mo so za na moi studio na yo mke okamata tchango lokola kiti na butu a lola lisiango kominini bon mimi esa marokwana ba Paris na ebi biloko wana ezala mingi ba kote kuna toza omona ngo pe atro mais mama papa na ba mama likambo oyo penda toyeli bino lelo yango wana oyo toyeli bino yango wana ezaka ali scandale oyo esalemi na kati ya ministère ya finance et puis Nicolas Kazadi ye nde moto azali base ya makambo nyonso tu pense ke ayebi ke basali lokola coup pas monter pas ya mama wana pour na réputation na e beba mais ngai pe na zo konani bino ba mama ndenge ozana soki da so jo engagement na ibala pour na ni ko kende ko tika ka nzoto na e pa ya bibali msuzu libanda ataka na barabara ka na libanda kaka to lobika ka ba ministre te to lobika ka pe ba député te pour tout monde na rango pe ba mama msuzu ozana ka tanda ba libala na yo ozoki nokobimana na mbasi na mobali msu libanda ta msu mobali wana kuto zoki libanda aza kuto ata na po ya mobali note na pale me yozoki nokotika kotika nzoto ne pa ya mobali wana en tout cas c'est nga na yo ngo ba chef de pour ta na mona ba bloka boy ne ba rater sur les alaka en voûtement et sur les pesa alaka demo et sur les rappeler ezaranini au juste sur les rappeler kaka système kaka ya mukusa mukusa donc na ibi pété donc onga na ngaki na bombela yibino pona journal lelo ya ngwana po di solo oyo esali pasi makasi ya komonaka ba biloko ba boye et puis lelo osuna na bakisa awe zani ezali ke yo mama na biso Yvonne ndengo kamati osali kambo o Yvonne Kamba osali pe na musano ya bien mwasi moko pe kitoko mais na ebite soki yo ozali na besoin zote kaka ka nzoto na yo po na yo kaki obimi pe na obimai pe na batu msu pe na kati kuna donc voilà peut-être en yango pe tant msusu Nicolas Kazadi asaki ba jeke nani Floria Kamata a filmé yo ndenge wana po aya na ngweza lokola preuve tangible mais nyonso tu wana ezali mabe bokoko sala ba copie ya ndenge wana te na kati ya ministère donc yango siko ministère na bino ezali siko ministère nini kindobi ka obendeke nini hein. Ou bien ils ont un ministère moko écobiste. Pour bien nous vous avez écobiste. Nous tout le monde en église. Parce que ce sera vraiment tata lika raboué. La bima la moins souana. Alléluia, amen. Ils ont ma trou et babilo raboué. Ya mon rabou. Si quoi yo maman en a Yvonne. Kamba. Yo si quoi ça y ma kamwa n'est moana. Entre tous les femmes mariées aux anabans. Est-ce que mon bal na yo.
tant à Royoka et Loka ou Yabou, ou bien mouni ba vidéo, un sextape na yo. Est-ce que a rebomba yo na katanda kuna ye, a rolimbisa yo? Point d'interrogation. Bandego nanga, bo commenter vidéo oyo, parce que ezali cas grave. Magamo tozo mona na communauté na biso. Ba photo na bango za wana, bo moni Nicolas Kazadi aza lokwa na sima, una lati veste. Bo mona na gauche. Na gauche ya nini écran bokomona ye moko papa oyo akamata ke autobenga filmage yende mutu azali ki na kati ya makamba ko filmé autobengi Flori mapamboli ye ntaza na gauche donc mama no azali na kati kati wana moni ba bombe longi azali ko sala ba action soki ndenge nini donc ndenge za la gaka na système ya kumbela mais na côté siko droite écran bokomona siko ye moko mama ngo Yvonne Kamba, Mama Michola, mais ma trop. Mais, et ça passe, il y a un monde qui a été boyé, il y a un sex step dans ce tout le monde qui a été banaka. Il y a un raté. Aujourd'hui, on a un coup de côté, il y a un coup de côté, il y a un coup de côté, photo, il y a une vidéo, il y a un coup de diminuer, il y a na kati kaka ya ba bureau siko kuna nde siko kuna ezapenda auto benga ka enfer auto benga Sodome et Gomorrah kuna penda na kati ya ba ministère kuna masole bomba mi na ndenge mwa osakana te e bomba mi et puis basi mi bazoza ba victime ya makambo mama Yvonne a osala oni neza pona mbongo ezali pona nini pour interrogation nazo comprendre kaka te li solo parce que vous avez déjà dans na au salaka au moins ma cambo ni zo salama bande konanga na bosa ni kutu ataka na la police kaka au moins basho na basaka na la police basaka ba victime ya kosakana te au moins atam so un chef moko général le roza généreux na ba grade ozo lingaka ko bimana ba policier o ba salaka na yo ba msupi bazana ba grade buna ona pina mtu police mo bazana grade mais yozo ozo po pese musala kaka sala musala na ye ozo bimana ye olinga ko bebi sa reputation mais aza mwasi anda kwa libala mais ozo ko bebi atana na la police kuna pese makambo e bele bomba makuna na police omona ba birona la police kuna e bon wanaka met na la police surtout kuna so na bosala ngana ebi kutu na zana mtu moko ngana e bane pe azoza la victime makambo wana bazo drague ye pamba pamba na chef na ye mais azo boya. Mais azapi mkonzi. Koka mwa makambo yo. Donc yifo, bosa la keba na makambo oyo. Parce que makambo oyo bino bosa kosala wana. Ba biro na bino ezana ba, na ba demon na kati kuna donge ya kosaka na te. Parce que ba biro wana, er moko, eko makapina, chambre, bozo sala ba makambo na bino mabe. Ya bozo bakuna. Na basi ya batu. Ezali mawa. Yozo sala makambo wana na mwasa mninga bongo sikozo mkolo bako sala yo bako sala mwasi na yo okopike krizi nini na si mkolo wango kene mbala moko wenda nkulo pina yolo baka wenda nkulo ke mbala moko oke libela po balo baka umoni muyibi tango yo yibaka mkolo o bako yiba yo na si mkolo wana na si ekoza la fin ya makambo okokoma paralize ya kosakanate don okozwa tukuvwa menguna ba AVC. Mais nga onengana mema bino kali solo pona lelo yangwana ba video za wana ba photo yangwana ezo balancer pour comprendre mutu ango toujours le bela donc li solo lelo za eka kali ya sex tape bo ezo leka na kati ya ba bureau ya ba konzi surtout ya ba na kati ya ba ministère na biso kuna peu n'importe quel ministère hein? Peu n'importe quel ministère na ngana biso ke ba ministère kuna nyoso to ya Congo. On nous faisait la carte ministère kuna. Tout le ministère à budget, ministère à finance, ou ministère est bon. Soit le budget à finance, les arrières, on m'en va sans salaire, je ne sais pas. Ministère à sport, ma gamme belle. Bah, ministère, on a nous surtout un scandale, les arrières à carte. Au moins, on a ma sextaine, les arrières kuna à carte. Et ça m'a trop. Et n'aille concernant au plus à carte, il faut boutique à ezaliluana. Et ça, ezalimora ma bé. Soko lingo, zoa moi si nan n'inga normal. Soko lingo comme ça. Oza lokola bino ba ministère kuna botonda ba basite po bato ba sana kata boîte ngana yebi ke na sana kata boîte ya makambo wana na yebi na kutana na basi muso ba ministère omona tamso kaka deuxième bureau troisième bureau boko rapi makambo ti
Pourquoi plus ma gamme tout besoin d'une carte basse et belé belé pour les sabans bas et au vent ça moi si t'as sous deuxième bureau troisième bureau au ya on a tes sous deux semaines trois semaines quatre semaines au ya raté aux autres il n'est pas bon poil ya mon goyo a bien le quai qu'on a et ça m'a wa et ça le quoi la besoin tia basse on a l'esclavagisme et mon goboy et ça m'a tout ya au moins la basse on a payé aux autres soins la deuxième bureau azo lia un bon mais azo bimane pe azo na ya ne mon repère azo anaye azo kabele pe balar pe azo bimane azo satisfaire lié donc azo bien. Vous comprenez? Pour bien vous consacrer, si vous avez toujours un yo aux ministres, c'est pour ça que vous avez fait un bon et vous avez fait. Vous avez fait un bon et vous avez fait. Vous avez fait un bon et vous avez fait un bon. Moi, si vous avez fait un pendant ce qui est deux semaines, trois semaines, vous avez fait un bon. Vous avez fait un bon et vous avez fait un bon. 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 Zomona. Donc voilà, on a un peu de temps, botika makamwana eza malamu te eza lokola ke biloko ndingo eza ko bebisa reputation ya mboka ozomona reputation ya mboka ebeba na makambo ebele eza kitoko te bizali lwana ya ozomona ke ba ataka koluka ka misala kaka bana basi bazuza la victime po zwaka musala passer la barre passer la barre mais eza la rater ozomona basi mingi bazana bazana basi sa ba classe banini bazo kwa kozwa musala te nana nazala ba camarade ebele o ba yusa ba makamu suso buzo bana azo kwa kozwa musala te parce que chef wana azo linga ke a passer na ba na avant pesi musala mais ça raté c'est pas bien ozomona bino moka bozo ko violer basi na bino ale bozo ko lela lela na est bino bazo violer basi na bino eh makambo penza pona route ko beta beta ba sete nango mais ezo continuer toujours ezo continuer bon afro congo yela ka bino masolo a bien. Bon, oh, toujours le bango, ça m'a cambo, je l'ai cana, minito. Bah, sexe, moi, tout, sexe, t'es pour tout, mara, Nicolo, car vous tout, mara, ce qui noue, ou tout, les cas, ou cac. Donc, bah, tout, mingi, peut-être, n'a pas salé, on peut, bah, mission, t'es, n'aïe, la salé, on mission, bino, bon, on a ma camnée, l'équipe, ezali, mawa, ezali, scandaleux. Hein, oh, pina, de yo, appena, scandaleux. Donc, voilà, n'a tiki bino, tout, moi, un sousso, n'ambalasima, botika na malamu na mabota na bino boke bisaba na batala nini oyo te video oyo te soki ba otala ngo mais na ngana ko pekisa bino bata parce que za masola ba mikolo donc ngana beti nga na code na beti na code ponga awa na loba makamu na ndenga ya nini te to photo za la quand même ba mikolo na mimia ona ndenga nini parce que eza mission normalement soki na lobike na loba misolo oyo te tozo sunga na kosunga communauté te yango moniki na yeli bino ba likambo bino moko bo jige bo sala ba commentaire na bino ope ba yibili solo ngo bo koma bo commenter kuna bolo ba likama ondenge zali ozomona pona nga nde na olo ba boye likambo ndenge salami président oyaza ko landanga oyozo ko kama mboka su Tshisekedi likambo ndenge salami boye bo suspendre bango tout na kaza di wana ministre ya ministre ya finance bo suspendre ye définitivement moi si wana na mibali wana o abimisi te wana bo suspendre bango soit bokokanga bango parce que o ekomi normal soit ekomi anormal bilo wa boy donc voilà nga na suki wana tellement na zaki mo mulai pour eza li solo photo beta ma solo o po sinon te soit zo beta ma solo o te ba o zale vete batuma kuzale veti ya ngomo ni kibasi obi mbo sala makama nengo na pebo sisi kwa sala makama biloka buwe eza maalamu te ya ngomo ni kima biloko yo bibali nakata bandabu oza baoza la ba victim yo mwasi oke na ba birono kuno oke kuzwa zemi no pa mbali msu epi bolata utata butinte ozo mwona siko yo ozo bimana mbali wana tama uchayo zemi ukamati zemi wano memele ya mbali na wana kata ndako mbali nwazo boko la mwana ya mtu msusu na maka na ba passer ndenge moko ba sala ngo kombe le passer ba boti na basi na ba marié ba marié na ba fana na kata banda kuna bango na bana ba pasteur mais il est ka dingu ya na nga ba na bino ba père bo funa ba misu so zo mona ke mwana na kata pale bina zo mona bina ke ah esprit zo tinda te hein moi sino na ba église pamba moi sino asala na ba place moko boye la ndela ka makamba ngo pina la loupe sala tesa ADN au moment on a pendant que on remarquait que moi là na za moi na aussi
pour elle on peut bishop ba ya peu splitting baga bon nga na plus minoka conseil tant ba ndeko nga ni balé na ba mama pe botika masol makamwa neza malamu te so jouer engagement na yo joie yango joie libela soko ngo sa ba vanti na yo boya na mobile na yo o ba na sa la kinduma na o ngo sa donc pour na nga conseil nga na pesa ka yango wana botika na malamu na mabota na bino bo liker vidéo oyo bo s'abonner massivement na Afro Congo News TV officiel oyo ezali chaîne na bino ya référence. Merci mingi na bato pe ba s'abonner pour na moni bino bo s'abonner pe o ba s'abonner. Merci na bino ona ba s'abonner te bozota la chaîne gratuitement bo s'abonner pour bo soutenir chaîne na bino nga na tiki bino nga na zalim lisu na bino matoy na bino tomona ni susu na numéro o ekoya li susu. Bye bye. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.